yango tika ete nzambe okumama osanjolama mpo oza nzambe kombona eza monene yo mpo oza monene nzambe alola nabengaka o Emmanuel nabengaka o Jehova Jire nabengaka o El Shaddai nabengaka o Elohim oza nzambe malamu nzambe monene nzambe monene nzambe atonda bolingo eza yo yango tala ntina tokolemba te koluka yo yango tala ntina tokolemba te kosalela yo parceke ozosala mingi na bafamille ozosala mingi na mabota ozosala mingi na bavi na biso yango tika tosanzola yo yango tika tosanzola yo bien aimé tika ye totombola nzambe oyo tombola nzambe oyo bisika ozali ozala discrete ngonga neti boye ezala ngonga moko spécial mpona yo na nzambe bangonga oyo ya boye ezala ngonga moko esengeli oyebisa nzambe osolola naye eza bangonga te kozala discrete yango tala ntina na kati ya nisa bititi oyo nalingi nga na yo totombola nzambe na midi oyo totombola nzambe na midi oyo po ete na ngonga oyo biso toza kobelela nzambe eza mpe na bandeko mosusu baza kobelela banzambe na bango eza mpe na midi oyo bandeko ebele baza kobondela banzambe na bango kasi nga na yo mpe tika ete totombola nzambe alola nzambe oyo akela nga na yo nzambe oyo apesi nga na yo pema nzambe oyo asali nga na yo grâce mpe ngolu tozala vie parce que soki toza vie eza mpo na ye tombola ye oza malamu nzambe alola oza malamu le Dieu fidèle je n'ai que toi mon Dieu je n'ai que toi mon Dieu je n'ai que toi dans ma vie oh Jésus je n'ai que toi sois loué éternel Dieu oza nzambe malamu namoni bisika ozwa Mephibosheth olokota Mephibosheth mosika oshanja histoire ya vie na ye oza nzambe alola oza nzambe malamu nzambe ashanjaka histoire ya vie ya bato nzambe ashanjaka histoire ya vie ya bato eza yo tika etotombwama tika tosanzolama na kati ya lendisa kimisa lelo tika tonetolama mpo oza nzambe totomboli kombo na yo likolo na nyonso totomboli kombo na yo likolo na nyonso tombwama likolo na nyonso po ete adoration ebongi na yo adoration ebongi na yo yango tika togumbamela yo na midi oyo soki togumbamela yo te tokogumbamela nani soki togumbamela yo te tokogumbamela nani yango tika ete bageno na biso egumbamela yo na midi oyo po oza nzambe oza nzambe oza nzambe kombo moko te yokokotelema likolo ya kombo na yo kombo na yo eza likolo ya bakombo nyonso kombo na yo eleki ya baprésident de la république kombo na yo eleki ya bahonorable kombo na yo eleki ya baministre kombo na yo eleki bakombo nyonso yango wana tika ete tosanzola yo mpo oza bolingo oza bolingo oza bolingo oza bolingo yango tokotombola yo kosanzola na midi oyo nzambe tombama nzambe alola tombama nzambe abikisaka meme bamaladi incurable tombama nzambe apesaka vie nzambe apesaka mosala tombama nzambe apesaka mabota tombama yango papa tokosanzola na kati ya sanctifice oyo tokoluka na kati ya sanctifice oyo oza nzambe merci mpona midi oyo merci mpo tokomisi biso tuna ngonga ya midi merci pour tes amis au service au grâce fait pour nous de battre beaucoup dans la nave tout samedi. Bon amours makakaba rendez-vous tu es toujours présent dans les rendez-vous. Aux amis au ratakaba rendez-vous aux aura toujours présent. Il y a aussi qui a des papas totomola yo. Tika totomola on a midi oyo. Tika totomola on a midi oyo. Aux amis au tika nzambe. Na mona nzamba motema malamu boete. Ah, ozo sala, ezo kamo sabat. Ozo sala, ezo lekela batu. Oza nzambe nzambe akamusaka batu nzambe akamusaka batu ezayo nzambe akamusaka batu nzambe achangeaka histoire ya vie ya bato namona David na kata zamba mais David akomi moto David akomi roi David akomi mokonzi nzambe alokotaka yango tika te tokumisa yo yango tika tosanzola yo wetela ebete oza capable ya kochanger vie ya moto oza capable ya korestaurer vie ya moto oza nzambe tumbama nzambe alola tumbama nzambe alola tumbama mokili na nyonso tumbama nzambe alola okumama kolo Yesu ekumama umama
mwana na nzambe kumama na yo kumama kolo Yesu kumama kumama mwana na nzambe kumama o kumama elombe mobali kumama kumama mwana na nzambe kumama na yo kumama kolo Yesu kumama kumama mwana na nzambe kumama o kumama mopeti na kimya kumama kumama nzambe malamu kumama na yo kumama kolo Yesu kumama kumama mwana na nzambe kumama o kumama mopesi nelonga kumama kumama nzambe monene kumama na yo kumama kolo Yesu kumama kumama mwana na nzambe kolo Yesu kuma yo mwana na nzambe kuma elombe mobali kuma matigito kweku mobali gito kweku o nzambe monene o nzambe malamu yonde mobali monene o mokonzi monene o nzambe malamu kolo Yesu o nzambe malamu kolo Yesu yonde longa na ngai kolo Yesu yonde mopeti na kimya kolo Yesu yonde mopeti mabota kolo Yesu yonde monganga monene kolo Yesu yonde lombe mobali kolo Yesu yonde nzambe malamu kolo Yesu yonde mobunzi molongi kolo Yesu yonde mopeti na kinya kolo Yesu yonde nzambe malamu bien-aimé bisuko zami nalingi tobelela makila na Yesu makila na Yesu Kristo ebomba biso nzamba bomba biso makila na Yesu Kristo makila na Yesu Kristo etongola manzela na biso makila na Yesu Kristo esokola bisika nyonso oyo tokonyata makila na Yesu Kristo ezala protection ya ngai na yo banda kobela makila na Yesu banda kobela makila na Yesu ebomba libota na yo bana na babomba makila na Yesu bana na babomba makila na Yesu mosala na yo bomba yango na makila na Yesu le sang de l'agneau ebomba libota na yo makila na Yesu ebomba ba projet na yo commerce na yo saka bomba yango na makila na Yesu ebomba makila na Yesu banda kobela makila na Yesu bisiko zwami le sang de l'agneau le sang de l'agneau le sang de l'agneau makila na Yesu ebomba yo na beli makila na Yesu Kristo le sang de l'agneau le sang qui purifie le sang de l'agneau le sang qui purifie na beli makila na Yesu o kolo makila na yo ebomba mabota makila na yo recouvrir la famille makila na yo ebomba lisala na biso makila na yo ebomba ba commerce na biso makila na yo ebomba ba projet na biso o zamalola le sang de l'agneau le sang de l'agneau le sang de l'agneau le sang qui purifie makila na mwana pate makila sopala ti de kulusu ebomba bana na yo ebomba ba projet na yo ba classe na yo nyonso ebomba makila na Yesu Kristo belela le sang de l'agneau le sang de l'agneau makila na Yesu epetola nzela na yo bisika nyonso koniata makila na Yesu Kristo epetola banzela makila na Yesu Kristo epetola vi na yo opetwama ozala petu par le sang de l'agneau le sang qui purifie makila na Yesu epetola ba vie makila na Yesu Kristo epetola ba vie tobeleli makila na yo makila na Yesu makila na Yesu makila na Yesu topetwama tobombwama makila na yo tobombama makila na yo tobombama makila na yo bomba biso na makila na yo osanzabe le sang de l'agneau le sang de l'agneau
makila na Yesu dekobela makila na Yesu bomba ndako na yo bomba ndako na makila na Yesu dans la protection na yo bona mona batebele bazo ba protection na bango na basinga kanga singa na loketo eza protection na yo na koyebisa yo protection sur les sang de l'agneau makila na Yesu yango de protection ya solo bomba bana na makila na Yesu bomba mobali na makila na Yesu bomba mwasi na makila na Yesu bomba ba projet na bêtise na makila na Yesu le sang de l'agneau makila na Yesu weso para kile kulusi bomba biso topetwa nous allons purifier par le sang de l'agneau. Nous voulons être purifiés par le sang de l'agneau. Nous voulons être purifiés par le sang de l'agneau. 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 Makila na Yesu. Makila na Yesu. Tobele makila na Yesu. Makila na yo kolo makila na yo. Makila na yo. Makila na yo. Chose à la paix, au niveau sonayo, paix, la mission makila na yo. Le sang de l'agneau. Le sang de l'agneau. Le sang de l'agneau. Le sang de l'agneau. Vous êtes au kakabisi kozwami. Nalingi tobela maona nzambe. Tobela maona nzambe. Nzambe akitisa maona na bavina biso. Nzambe akitisa maona na ba projet na biso. Nzambe akitisa maona na ba famille na biso. Nalingi sikobela maona nzambe. Yebisa nzambe okela omawa. Yebisa nzambe okela omawa. Nzambe okela libota na omawa. Nzambe okela bana yo mawa. Bela maona nzambe. Oh Nzambe mawa papa to beleli yo. Mawa na yo nzambe todo sema. Ta miséricorde à nos vies. Aie pitié de nous, Père éternel. Aie pitié de nos vies. Aie pitié de nos vies, Père éternel. Ta miséricorde, Père éternel. Yo que la biso mawa. Kiti sa mawa na yo nzambalula. Oh nzambalula yo kamawa, yo kamawa. Yo kamawa nzambalula yo kamawa. Kita mawa na ba famille na biso. Kita mawa na mabota. Kita mawa na yo. Kita mawa na yo nzambalula. Oh mawa na wezala. Na ba vie na biso. Mao batala hôpital mawana ezali pona bango. Mawana yo ezala. Na bandeko nyonso baza kolela pasi. Pitisa mawana yo. Ta miséricorde Père éternel. Mawana yo. Mawana yo tosengi. Aie pitié de nous Père éternel. Aie pitié de nous Jehovah Rapha. Aie pitié de nous El Shaddai. Aie pitié de nous Père éternel. Ta miséricorde. Ta miséricorde, nous tenons mawana nzambe. Tobeleli mawana yo na vie na biso. Mawana ezala na activité na biso. Mawana ezala na misala na biso. Mawana ezala na projet na biso. Tosengi mawana yo nzambalola. Yoka mawa. Yoka mawa. Sokoyo kele biso mawa tena ni mosusu. Soki olimisi tena ni mosu akolimisa. Soki olimisi tena ni mosu akolimisa nzambalola. Kaka yo ndeko kolimisa masumu na biso. Kaka yo ndeko kolimisa mabe na biso. Kaka yo ndeko okela biso mawa. Yango tosengi mawa na yo. Aie pitié de nous Père éternel. Aie pitié de nous Jehovah Rapha. Aie pitié de nous le Dieu tout-puissant. Aie pitié de nous Père éternel. Tele la maona nzambe ndeko. Nzambe akisa maone na vie na yo. Nzambe okela yo mawa. Nzambe atala na miso ya mawa bisiko zwami. Nzambe atala na miso ya mawa. Nzambe okela yo mawa. Maona nzambe ezala na yo. Bela maona nzambe. Maona nzambe ezala na yo. La miséricorde Père éternel. Mawana yo,
Mawanayo. Mawanayo ume la vina biso. Mawanayo ume la vina biso. Tosegi mawanayo. Tosegi mawanayo. Mawanayo, mawanayo, mawanayo. Ta miséricorde, Père éternel. Mawanayo umela. Mawanayo umela. Senga mawananzambe na bomo ya bana na yo. Senga mawananzambe na ndako na yo. Senga mawananzambe na ba projet na yo. Senga mawananzambe na voyage na yo. Mawananzambe tambola na yo. Mawananzambe zala na yo. Oh, Dieu de miséricorde. Tosegi mawanayo. Tosegi mawanayo. Tosegi mawanayo. Tosegi mawanayo. Eumela. Oh, oh, le Dieu tout-puissant. Mawanayo umela. Mawanayo umela. Mawanayo umela. Tosegi mawanayo. Tosegi mawanayo la vida biso. Tala biso la biso mawa. Yokela mabota mawa. Yokela ma famille mawa. Tozana kosa na yo nzambe. Kitisa mawanayo la vida biso. Kitisa mawanayo. Mawanayo umela. Eumela la vida biso mawanayo. Poza moko tikala nzambe. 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 Oui, bien-aimé. Nalingi tobele la molimo sato. L'Esprit de Dieu. Tobele la molimo nzambe. Parce que la Bible nous dit, si nous vivons par l'Esprit, marchons aussi dans l'Esprit. Car c'est l'Esprit Saint qui rend témoignage à notre esprit que nous sommes réellement les fils de Dieu. Y'a la ligne ici qu'on joue. Zambato dit ça, on a mori monaï. Zambata moussayo. Na mori monaï. Mori mousata tamuranayo. Mori mousata taranayo. Wete makamu mosu se simba kate poto sala kayamona makasi na biso. Mais soko zala mori mousata. Okosali kamupeke kende liboso. Parce que Saint-Esprit d'oriental. Saint-Esprit d'appel sa directif. Saint-Esprit de Atali Sakamoto. Vous allez aller dans votre tambour. Saint-Esprit à votre tambour, ça va donner le votre tambour, la paix et si quand vous avez le coup. Yamona lingo va dormir la molimo sa. Otambo la sous selo yote. Na lingo tambo la na molimo sa. Otala suma kamu selo yote. Mais osala makamu selo l'Esprit de Dieu. Manda kobe la molimo na nzambe. Manda ko évoquer molimo na nzambe. Oh l'Esprit de Dieu. Oh l'Esprit de Dieu vivant. L'Esprit de Dieu vivant. Cher Saint-Esprit. Oh oui, cher Saint-Esprit, nous avons besoin de toi. Cher Saint-Esprit, nous avons besoin de toi. Viens habiter à nous, cher Saint-Esprit. Viens habiter à nous, cher Saint-Esprit. Nous avons besoin de toi, cher Saint-Esprit. Nous nous guidons à la légende selon Bissoté. Nous avons la nayo molimo saku. Nous nous guidons à ma camo selon ma calice la Bissoté. Mais nous avons ma camo selon yo, cher Saint-Esprit. Dans la bisso. Tambola la bisso. Orientez bisso, cher Saint-Esprit. Le consolateur, cher Saint-Esprit. Nous avons besoin de toi, cher Saint-Esprit. L'Esprit de Dieu vivant. Molimo Nzambe. Tout à la poste à Molimo Nzambe. Tambola la biso molimo Nzambe. Dans la biso molimo Nzambe. Pendant la biso molimo Nzambe. Tout à la poste à la molimo Nzambe. Tout à la poste à la molimo Nzambe. L'Esprit de Dieu vivant. Cher Saint-Esprit. L'Esprit de feu. Molimo na moto. Molimo na moto. Kita molimo na moto. Kita molimo na moto. L'Esprit de Dieu descend. Descend sur nous l'Esprit de Dieu. Descend sur nous l'Esprit de Dieu.
Descends sur nous l'Esprit de Dieu. Bele la mori mon Nzambe. Mori mon Nzambe azala likola bana na yo. Mori mon Nzambe azala likola mobali na yo. Mori mon Nzambe azala likola vie na yo. Mori mon Nzambe atambusa yo. Bele la mori mon Nzambe bisikoto mi. Bele la mori mon Nzambe. L'Esprit de Dieu. Nzambe tondisa yo na mori mon na ye. Ao tambola sano yo to tambola na mori mon Nzambe. Saint-Esprit dans la guide na yo. Saint-Esprit a orienté yo. Atalisa yo ndelani no go tambola. Saint-Esprit atalisa yo sikani no go talo. Le consolateur. Oh oui, le consolateur, c'est toi, cher Saint-Esprit. Le révélateur, c'est toi, cher Saint-Esprit. L'Esprit de feu. Moli mon Nzambe. Moli mon Angouya. Tota la posa na moli mon Nzambe. Tota la posa na yo. Na metondi sabiso na moli mon na yo. Tondi sabiso na moli mon na yo. Descends, cher Saint-Esprit. Descends sur nous, cher Saint-Esprit. Descends sur nous, cher Saint-Esprit. Oh, cher Saint-Esprit, nous avons besoin de toi. Viens habiter dans nos vies. Viens habiter dans nos vies, cher Saint-Esprit. Oriente-nous. Oriente-nous. Kamba biso moli mon Nzambe. Kamba biso moli mon Nzambe. Tota la posa na yo. Kamba biso. Tolito kamba mana yo moli mon Nzambe. Tolito kamba mana yo moli mon Nzambe. Kamba biso. Kamba biso. Ah, sunga biso moli mon Nzambe. Beba kode emere toujours na nzela malamu. Sunga biso moli mon Nzambe. Beba kotambola toujours na nzela malamu. Sunga biso moli mon Nzambe. Beba kodala disana disfasidi. Beba toujours kotambola na nzela na yo. Sunga biso moli mon Nzambe. Beba toujours komilengela. Sunga biso moli mon Nzambe. Beba komibatela. Sunga biso moli mon Nzambe. Dieu va toujours pour saler la Nzambe na bon boy. Oh cher Saint-Esprit. Oh cher Saint-Esprit. Oh cher Saint-Esprit. Nous t'évoquons, cher Saint-Esprit. Nous t'évoquons, cher Saint-Esprit. Nous avons besoin de toi, cher Saint-Esprit. Nous avons besoin de ta présence, cher Saint-Esprit. Descends l'Esprit de Dieu. Descends l'Esprit Saint. Oh l'Esprit Saint. Descends sur nous l'Esprit Saint. Descends sur nous l'Esprit Saint. L'Esprit de Dieu vivant. L'Esprit de Dieu vivant. Cher Saint-Esprit. Cher Saint-Esprit. Cher Saint-Esprit. Cher Saint-Esprit. Cher Saint-Esprit, nous avons besoin de toi. Descends sur nous, cher Saint-Esprit. Descends sur nous, cher Saint-Esprit. Descends sur nous, cher Saint-Esprit. Zarananga moli mon Nzambe. Tamburananga moli mon Nzambe. Nazara poso zarananga. Nazara poso tamburananga. Tambusanga moli mon Nzambe. Motema na meza la posa na moli mon Nzambe. Moli mon meza la posa na moli mon Nzambe. Yako sunganga moli mon Nzambe. Le consolateur, c'est toi l'Esprit de Dieu vivant. Le consolateur, c'est toi, cher Saint-Esprit. Moli mon amoto, kita moli mon amoto. Moli mon amoto, kita. L'Esprit de feu, descend, descend sur nous. Descend sur nous l'Esprit de Dieu. Descend sur nous l'Esprit de Dieu. Descends sur nous l'Esprit de Dieu. Descends sur nous l'Esprit de Dieu. Orientez-nous l'Esprit de Dieu. Orientez-nous l'Esprit de Dieu. Nous avons besoin de toi. Nous avons besoin de toi. Nous avons besoin de toi. Belle la molimo. Belle la molimo Nzambe. Bele la e. La bateau dit sur la moli mon bele la e. L'Esprit de Dieu. L'Esprit de Dieu.
L'Esprit de Dieu. Cher Saint-Esprit. Moninga malamu ezayo cher Saint-Esprit. Moninga nanga motema ezayo cher Saint-Esprit. Moninga nanga malamu ezayo cher Saint-Esprit. Moninga nanga motema ezayo cher Saint-Esprit. C'est toi mon ami fidèle, cher Saint-Esprit. Ah, nalingina tamula na yo molimo na Nzambe. Nalingina zala na molimo na Nzambe. Yako fanda na motema nanga molimo na Nzambe. Yako kamba na molimo na Nzambe. Mon ami fidèle. Saint-Esprit, mon ami fidèle. Saint-Esprit, mon ami fidèle. Saint-Esprit, mon ami fidèle. Saint-Esprit, mon ami fidèle. Alléluia. L'Esprit de Dieu. Bien-aimé le Seigneur. La ligne où il s'attendait. Si on a ligne où il s'attendait pour sa moto, madame. Les mecs quand elle a mis sacrifice. Moto na moto ayak na makambo na ye. Moto na moto ayak na problème na ye. Les enfants battent au gêné. Les enfants battent au dimi. Pour ça la sacrifice oyo. Ya kokanga gêne. Les enfants battent au dimi. Au compte na kata prière les lomo pour la lundi. Les enfants battent au dimi au participer à la prière oyo ya lundi sacrifice. Les années là comment vous pousser. Alors bien aimé, ici qu'on soit mis dans les nouvelles Nzambe pour ça monter madame. Likambo eza kotungisa. Problème eza ko déranger. Maladie eza kotungisa. Dans les nouvelles Nzambe. Yebisa solo na lokola papa na moi. Sala lokola ani. Ana okaki sonite. Mikolo nyonso abadai kolela Nzambe. Mikolo nyonso abadai koyebisa Nzambe pasi oyo ya motema na ye. Mikolo nyonso abadai koluka Nzambe. Mpe suka biso toyebi ete ana azwaki biyano. Po ete biyano kopesa makaka na nzela na Nzambe. Biyano solo ekouta epai na Nzambe. Okokobetela moningano lisolo. Mais peut-être ozala na réponse akopesa ote. Okoki koyebisa moninga ya problème na yo. Mais on a peut-être la solution pour faire ça aussi. Mais mon Dieu a fait ça makambo. C'est ça qu'a Nzambe. Pour yenda ko faire ça yenda ko mixer la maladie ka kutulisa yo. Yenda ko kamola on a problème aux anango. Ya on a lingi physico zwami. Banda ko ebisa na be pota monte mana obodela. Yebisa e. Oh papa to e pala yo. Biso to e pala yo. Toko kima wa pili susu. Zamalola tokokima wapi. Soke pana yote tokokima wapi. Tueko bata makaka la sialo bokona. Tueko bomba makaka la sialo bokona. Voilà pourquoi tu es koebisa oposa motema. Tika yete koebisa oposa mitema na biso. Kweyo zali Nzambe yondo pesa ka solution. Yondo pesa ka biyano. Soko pesa ki Anne Samuel. Vous êtes capable de faire ça. Si vous faites ça, vous êtes capable de faire ça. Si vous faites ça, vous êtes capable de faire ça. La maladie, c'est curable. Si vous faites ça, vous êtes capable de faire ça. La maladie, quelle que soit la maladie. Na betenza moza kabisa kobikisa. Ya bote ko solo na papa. Tu ko ebisa ko posa mitema na biso. Ne ko bele la ebisa. Yebisa Nzambe. Problème eza ko tungisa yo. Ngana ebise. Problème mo soke tani. Mais motema na yebi. Yebisa Nzambe alola. Nzambe akela yo. Yebisa ye. Yenda pesa ka solution. Nzambe ndemo takangola. Nzambe ndemo tapesa kabiyano. Nzambe ndabikisaka. Monganga wale kiba minganga nyoto eza Nzambe. Docteur wale kiba docteur eza Nzambe. Anda koyebisa problème na yo. Soki eza problème mosala yebisa ye. Soki problème mosala ndeta kotungisa yo yebisa ye.
Soki problème yango eza libala yebisa ye. Wenda balisa kirite. Yebisa ye soki eza problème ya libala. Wenda balisa kirite. Yebisa ye soki problème yango eza nini. Soki mosala yebisa ye. Wenda apesaka mosala. Basusi oza nango tika yango epai na ye. Tika baproblème na yo nyonso epai na Nzambe. Kaka ndoko kotina lendisa kiti oyo. Kitisa baproblème na yo nyonso epai Nzambe. Yebisa ye na midi oyo yebisa ye. Yebisa ye pasi oza koloka na motema. Problème oyo eza koderange oyo. Susi oyo eza kotungisa yo. Yebisa ye. Aza Nzambe ndeko. Aza Nzambe. Eloko moko te kolekela Nzambe. Problème moko te kolekela Nzambe. Likambo moko te kolekela Nzambe yebisa ye. Likambo oyo oza komona yango grave. Epai Nzambe eza grave te. Problème oyo oza komona yango elekeli yo mais pas Nzambe pe kolekela ye te. Yebisa ye. Yebisa ye po eta pesa ye yango. Yebisa Nzambe po apesa yo guérison. Yebisa Nzambe po eta pambola yo. Yebisa Nzambe po eta yanula ona midi oyo. Aza Nzambe ndeko aza Nzambe. Papa yo ndo pesaka biyano. Papa yo ndo pesaka biyano. Oza Nzambe malamu. Tika opesa biyano na bao baza koluka biyano. Tika tobikisa bao baza maladi papa. Voilà pourquoi te yo koluka yo na midi oyo. Tolingi to ebisa oposa mitema na biso. Tolingi to ebisa oposa mitema na biso. Po tokokima wapi Nzambe. Tokobatama wapi. Tokolelela nani soki toleleli yo te Nzambe alola. Mota mokili akoyoka lisolo mais akopesa o solution te. Solution ko ute pa na yo. Tika ete papa toluka yo na midi oyo tosolola na yo. Tosolola na yo toyebisa bapasa mitema na biso. Baposa na biso. Baproblème na biso. Bikumba na biso tokotika mo epai na yo. Oyo lobi ete toyepa na yo na baproblème na biso. Na mikumba na biso wete yo kopesa biso biyazo. Voilà pourquoi Père, toye na midi o na ba problème na biso, na ba souci na biso, na ba passe na biso, toye ko kitisa mo epai na yo, wete yo pesa biso biyazo. Oza Nzambe. Oza Nzambe. Nzambe abiyano. Nzambe ayano laka. Nzambe ayano laka. Nzambe apesaka solution. Eza yo Jehova Jireh. Eza yo Jehova Jireh. Nzambe malamu. Nzambe monene. Eza yo Jehova Jireh. Voilà pourquoi tu as sauvé ma problème na biso epai na yo. Voilà pourquoi tu as quitté ta souci epai na yo. Pour te readola. Posa Nzambe. Posa Nzambe. Ndeko yebisa ya Nzambe. Yebisa ye. Kobomela ye lokote. Kobomela ye lokote. Kobomela ye lokote yebisa ye. Nyonso motema na yo. Yebisa ye nyonso motema na yo. Abongwani te. Nzambe abongwani te. Azali lelo lobi mpe libela libela. Abongwani te. Aza kapata kosalela yo oyo eza koluka. Aza kapata kopesa yo oyo eza koluka. Aza kapata koyanula ona mituna oyo eza koluka. Yo problème na yo ezali kaka yebisa ye. Yo yebisa kaka ye. Nzambe alola akofongolela yo lola. Akofongolela yo lola. Akofongolela yo lola. Akofongolela yo lola. Le Dieu fidèle. Mon ami fidèle, moninga na motema, moninga ona tepela kobeta ne masono. Azanzambe ne kwa zanzambe. Azanzambe akosakate. Akosakate. Oui bien aimé bisiko zwami. Na linga na yo.
Tous ont pouvoir et autorité. Il y a pour télémer là. Par condamnation, dans les livres ici, aux amis, au téléma. Au va nous remettre à ma boue. Ce qui pose à l'île, il y a pour Fanda, soit à Moutouka, soit à Sika au Fandi, pour un côté, mais ça à ma boue. Mandaka pour déclarer. Ce qui va côté, mais ça téléma, Mandaka pour déclarer, mais ça ma boue. Pour que nous soit pouvoir, faire autorité, on va faire sa mission. Parce que la Bible dit, Dieu nous a donné le pouvoir et l'autorité de marcher sur les serpents et les scorpions et de chasser tout esprit qui ne lui appartient pas. Il y a un autorité sur pouvoir. On a l'ingé dans mon gars. On a une autorité mais la condamnation est dans la familiale. Sauter les mélanges. La condamnation est dans la familiale. Qu'il y a un balaté, il y a un bongaté, il y a un samosate, il y a un simba $100, il y a limite à fond, on a fait dans 1000 francs, pas 5000 francs, attends, $5 on va faire voter. Naligo va déclarer. Pour déclarer ma condamnation à la nation. Ah, maintenant, pour déclarer, déclarer. Au nom de Jésus, papa, tu téléméli, ma condamnation satanique. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus, na télé ma condamnation. Ma condamnation ne sera pas pour la vie, n'a pas annulé ça de fait. Na téléméli en haut. Na télé ma condamnation. Au nom de Jésus. Oh, il n'y a aucune condamnation pour tous ceux qui sont à Christ. Il n'y a aucune condamnation pour tous ceux qui sont à Christ. Condamnation est pour la honneur sur Bazaar Zambé. Malédiction est pour la honneur sur Bazaar Zambé. Nathalie Kotele, mais au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Ah, au nom de Jésus. Balobayo Kotamosala Telemelango. Baloba yoko bala te telemela yango. Baloba yoko bota te telemela yango. Moto aloba zanzambe te. Moto aloba zanzambe te telemela yango au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Telemela yango. Telemela yango au nom de Jésus. La condamnation de cette année sans défi au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Na lingisi koyo otelemela oezali balangage de soma be baloba pona yo balangage de soma be baloba pona yo otelemela yango balakela opete soma be baloba yo kolo sali boy totala soki yo kende liboso baloba yo kolo boti bana totala soki bana wana bakosisa baklase baloba yo kolo zwi kosala totala soki yo kosomba lopango Baba yo so ba déclarer maloba mabe pona yo. Na li maloba mabe no so ba pona yo, banda kuboya yo. Boya maloba mabe no so ba pona yo. Banda kuboya mo nom de Jésus, banda ko mettre ba ko nom de Jésus. Papa na télé maloba no so mabe baloba. Eta na village nangai, maloba no so mabe baloba ezani les stades de feu. Eta na famille nanga, maloba no so mabe ba ko ba pona ezani les stades de feu. Eta na ba camarade, ba connaissance, ba entourage. Nangai, malobane so mabe ba ko ba pona na ezani les stades de feu au nom de Jésus. Na telemeli malobane so mabe ba ko ba pona nga. Eza la papa na mosala. Malobane so mabe ba ko ba pona eza na mosala ezani les stades de feu. Na telemeli au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Na telemeli malobane mabe. Ba réunion nyonso ba ko sala nga ezani les stades de feu. La réunion de toi ça là on a évité na boya mon la télé au nom de Jésus ma kitana va dans ça là les années les temps de paix les dans la village la réunion de toi ça là va dans ça la liberté là les années les temps de paix na télé au nom de Jésus au nom de Jésus au nom de Jésus au nom de Jésus na télé malo ba to abe les années les temps de paix la réunion de toi ça là yo kola jimo sala totala nanu yo kola somi mutuka totala nanu yo kola somi lopango totala nanu yo kola boti totala nanu ana telemeli maloba wana ezali les temps de feu au nom puissant de Jésus-Christ on a la pouvoir et autorité et pesa melaka yango na telemeli yango na kombo na Jésus Christ au nom de Jésus au nom de Jésus au nom de Jésus au nom de Jésus
Oh, nous te allons dans la mosika ya banana yo. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Nalingi de ko na bisiko zami. Nalingi sikoyo. O banda ko déclarer mal ba bitoko pona yo moko. Banda ko déclarer mal ba bitoko. Pona lingi yo za la prophète à liboso pona vina yo. Ko zela te ba prophétiser pona yo. Mona mais yo moko banda ko prophétiser pour la vie na yo za la prophète ali boso pour la vie na yo na lingo banda ko déclarer bisuko so ami o ba te nzambe ngala ko za musala nga nzambe na kubala na ko réussir bana ko si sa ba classe banda ko déclarer même pour la bana na yo pour na mobali na yo pour na mwasi na yo pour na musala na yo déclarer ba lo ba kitoko bibisa ba lo ba kitoko pour la vie na yo za la prophète ali boso ali banda ko bondela pete ba boko au nom de Jésus. Oh tamalola ngai na ko pamwa na ko kende liboso nakosoma mituka nakosoma mabango nakopangwama bana nanga bakosilisa baklase mwasi nanga akobota mobali nanga akozwa mosala banda kodeklare au nom de Jésus nakoresir vie au nom de Jésus. Famille nanga ekokende liboso banda kodeklare famille n'a qu'à être liboso, famille n'a qu'à être pamwama, famille n'a qu'à être bonga. Déclarer mal la bitoko pour la libota na yo, pour la bana na yo, pour la vie na yo, pour la mosala na yo. Au nom de Jésus, bana ko déclarer. Beta maboka quand nous beta maboko na ko déclarer, pende na ko salema. Quand nous ko beta maboko, pende ko salema. Pour la vie na yo. Quand nous ko déclarer, malobota ko mitane peke salama. Au nom puissant de Jésus-Christ. Au nom puissant de Jésus-Christ. Au nom puissant de Jésus-Christ. Nako pas maman nako kele liboso. Nako réussir. Au nom puissant de Jésus-Christ. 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 Nako pas moi. Bana ko déclarer mal bakitoko. Banda ko déclarer mal bakitoko pour la vie na yo. Déclarer mal bakitoko pour la libota pour la bana. Au nom puissant de Jésus-Christ. Au nom puissant de Jésus-Christ. Au nom puissant de Jésus-Christ. Nada ko déclarer mal bakitoko pour la libota la ngai au nom puissant de Jésus-Christ. Nada déclarer mal bakitoko pour la vie na ngai au nom puissant de Jésus-Christ. Nada déclarer mal bakitoko pour la famille na ngai au nom puissant de Jésus-Christ. Au nom de Jésus. Si vous adorer Nzambe, adorer Nzambe, tombola Nzambe, elisa Nzambe merci, la victoire a fait sur, les longues a fait sur, merci pour l'ongisinga, merci Nzambe pour l'ongisinga, merci pour Nzambe pour la victoire, merci pour Nzambe sur la scène il a été la joie, merci Nzambe pour ton copie il a calamba. Bana ko bonda bana ko adorer Nzambe. Oh oui Père éternel. Papa ozamala moto ta bolingo. Yo répétons merci pour la victoire et au pèse. Yo répétons merci pour les longues et au pèse. Yo répétons merci pour yo kokisi. Papa ça me tient na biso. Yo répétons merci pour yo kundeli biso. Mo buni molonge zayo ya shadai. Mon petit na kimeza yo. Yo no kata kaba lien ma paix familiale. Yo no restaurant kaba vie à votre éternel Dieu. Nzambe merci, merci pour ton amour et ta fidélité. Merci les rochers des anges. Merci les créateurs de toutes choses. Merci Nzambe pour te donner au sali à mingi kaka la prière au sali. Prière au état mon poussé, état mon quai. Kasi yo salinde ya mingi koto ebete loboko na yo eza puissant loboko na yo ntango ekitaka mpe simba ekamusaka ba. Voilà pourquoi toyokolisa merci totomboli lisusu tosandoli lisusu tika tokumama tika tosandolama tika tonetolama mpo oza Nzambe okotikala Nzambe éternel Dieu tout puissant totomboli yo topesi yo merci pour la victoire, pour la biano, Ozamalamu, Zamboto Dabolimo, Zamboto Damawa, Ezayon Zambalula,
Au nom de Jésus. Maintenant, betela nzambe maboko, betela nzambe maboko, bisiko twami. Betela nzambe maboko makasi. Tokutani lisusu. Na 16h pour la clôture. Ya prière na biso na 16h pour la clôture na biso. Badeko to ba gêner. Na 16h tokutani pour clôturer pour la jeûne et prière na biso. Nzamba pambola bino pour la biso. Apambola papa la biso de katuku bisika kali. Nzamba kasi la papa de katuku. Apete makati poto yeba lisusu. Aïe parce qu'on enseigne biso maloba la Nzambe. Pe na séminaire na biso ebandi lelo. Donc lelo to kuta na partir à 16h30. Séminaire na biso ebandi lelo. Nzamba pambola bino nyonso bokolanda biso ya ligne pour séminaire zo banda lelo. Nzambe pe apambola bandeko pe obazala biso kaka esika oyo que Dieu vous bénisse to kuta na 16h30 pour na kolanda séminaire. Nzamba pambola bino. Merci beaucoup.